bonze epai na nzambe wana tonda bolingo alingi biso na bino tosangana lisusu lelo mokolo neyenga eza likambo ya ngolu eyambo tobanda mayangani na biso tokei koadore nzambe biso nyonso tokumisi nzambe oyo apesi biso moma malamu tobondeli biso banso na kombo na Yesu koza malamu nani akoboya yango tala molili elataki mokili na mpwasa tongo etani opesi biso makasi ya koloba basemblable lokola biso baza na bamorke baza na se na mabele baza na bambeto kito biso banani kolo tolingai tobanda na koadore mpe eza lelo mokolo na adoration komisama na yo nzambe otonda na bolingo mpe nkembo komisama na yo nzambe otonda malamu yemba oza malamu oza malamu oza malamu tika ngai na yemba Yesu oza malamu tika ngai na yemba Yesu oza malamu oza malamu oza malamu. Merci Jésus yaka o accompagner biso moma oyo ebandeli pe suka nzala ngulu na biso na kombo na Yesu nde tolobi amen. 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 Tobeteli nzambe na biso maboko. La puissance de Dieu en faveur d'Israël. Lelo to ko adorer nzambe wana a renforçaka ba verrou ya bikuke na biso. Message moko ya makasi pona yo pona ngai. Et to kende plus vite que possible pona kuyeba kodanga. Monango na Psaume chapitre 47 verset 11 à 15 pe tokozwa Néhémie 6 15 à 19 tokozwa pe Néhémie 7 1 à 3 kaza tokobanda na Psaume okomona mbala ebele tokosote mpona likambo ya media eza likambo ya ngonga Psaume na biso 147 verset 11 à 15. Pour la balobeli bisoni. Verset 11 Tobandi. L'Éternel aime ceux qui le craignent, ceux qui espèrent à sa bonté. Jérusalem célèbre l'Éternel, Sion loue ton Dieu, car il a fermé les barres de tes portes, il bénit tes fils au milieu de toi. Il rend la paix à ton territoire, il te rassasie du meilleur froment. Il envoie ses ordres sur la terre et sa parole pour avec rapidité. Alléluia. Beti maboko pona nzambe wana. Oya tonda bolingo, oya tonda bolamu, oya tonda nkembo. Asepelaka na baoyo babangaka ye pele baoyo batiaka elikia epai na ye baoyo bandimelaka bonte na ye bolamu na ye batiaka motema na bolamu na ye wana eko biblia ezobana biso bolamu na nzambe ezangi suka tobanga ye mpe totya elikia na bonte wana bolamu wana quelle que soit la nature ya makambo oyo mabele ezoparcourir mabota na biso ezoparcourir ndeko tolobaki confinement ezali moma malamu yo nanga to expérimenter bolamu na nzambe wana nzambe aza na nguya ya kobatela mabota na bato nyonso ya kobatela ndako na yo balobi tocelebre ye tekozaka na systeme ya kocelebraka nzambe akoluwaka nzambe banda nakoma kosalela nzambe
Et tellement bato bayaka mingi pona kopusana bana lebo na kantana bilaka ngo mingi to yebi. Eloko nezo lekana. Bana na nzambe bazongo na nzambe faible. Pourquoi? On a 2 ou 3 problèmes moko. Alamoki, alali, amoni bolamu na nzambe. Mais pour tout ça na mabeleza na bato mosusu, bazoluka bolamu na nzambe. Nzambe mukolo kopesa na makasi ya koningisa ta musapi oyo. Exercice pour beba kende akozala paralysé te. Et ma traitement va baisser si il faut que musape bouger. Batie na ciment, batie na traction quelque part. Aluki eloko akolia te, asengi pe eloko akolia te. Asengi pe mutuka te libala te eloko te, mais libonde lile na mbetu wana. Aso banzambe soko sungi ngai, tongo moko na lamuki musape bouger. Eza na bato mosusu bazoluka asala sel la pamba, sel. Bate bele babenga ngai, ndeko wana azosala sel te. Mokolo asalaki litanga pamba misusu pipi. Ameki kosalaka litanga pamba même que tu es na sous-vêtement. Eza gloire bakobenga pasteur lelo to mona ki litanga déjà et pourtant kosala pipi na sous-vêtement eza mabe eza soni. Omoni donc awa tokoya komoni te nzambe alingi biso penza mingi. To adore ye to luaka ye lero lamoki loué ye. Ezala bana musuba bisenga papa nazolinga na kufa est-ce que na ajonga na komi na kobala bana lebo boyebia nzamba lebo changer ba identité nazana lolendo te mais nazana esengo chaque fois ya kotata ba miracle za pasi makambo bino bobika ke za rare na mangomba eza rare na mangomba Lenza basali ngolo abali akomi na kata ndaka libala ngo papa vraiment ndenge naza boye na ninga na bomanga libala ngo na so regretter na ngai so inga na balaki nango te eza mala misu pe bala na bango kala mais maloba regret. Donc au fait mutaluka kanini eyiba na kati donc mutu pusa neza kaka oya za nango sur place ya mwana nda expérimenter monana nzambe c'est faux. Les toza bandimi tolongola bitide wana tolongola memesano wana nde Israël ba mpaka na bango bakotaki te. Pourquoi? Batangi makambo ya mer te, batangi ndenge nini pasi bakokaki na Egypte te, mais bango bazotanga kaka maya sur place oyo ebimaki mbala nsima batangi yango te, bazotanga kaka problème ya sur place mbisi eloko nza batangi eloko te ndenge nini batraversa na mai mbala liboso na bomo ya mabele makambo ya ndenge wana esalama. Donc biso topambola nzambe tobanga ye bana na nzambe mpe totondaka ye na ba circonstance nyonso tolobaka na ye merci topambole na biloko tozwaki to espérer na bonté na ye nde a partir da wana nzambe akosala nini akosala makambo ya minene koleka. Alors verset na biso oyo nde penza mama alika pendant la verset 13 balobi car il a fermé les barres de tes portes et il bénit tes fils au milieu de toi. Il a fermé quoi fermé pour l'indisate. Alendisaka baba ya porte na yo. Ndenge tout le monde a porte kangi porte aussi baba rocher pour ni pour l'indisa et quand mama makasi pourquoi pour na moyinya kotate. Babi na Proche-Orient ba porte na bango souvent et bana ko fungama na tongo pe e bana ko kangama na pokwa. Na image wana ndele tobi tutangi nemi na pamba te ya tozonga tokotanga tozonga tobaki banda na 6. La muraille fut achevée le 20e jour du mois de Lille en 52 jours. Lorsque tous nos ennemis apprirent, toutes les nations qui étaient autour de nous furent dans la crainte. Elles éprouvèrent une grande humiliation et reconnurent que l'œuvre s'était accomplie par la volonté de notre Dieu. Dans ce temps-là, il y avait aussi des grands de Juda qui adressaient fréquemment des lettres à Tobija et qui en recevaient de lui, car plusieurs en Juda étaient liés par serment
parce qu'il était gendre de Shekania. Au moins, balobi bango na Israël na tango wana basali makasi. Tala dega o esalamaki wana. Babira yoane kweyaki. Baportail panzanaki. Bamimaki bango en otage. Bakangaki bango biloko nyonso. Et bato basaki tout autour batobija. Basa parmi bango mais c'était des ennemis. Ndenge bayini na yo. Baso constater dega monene o esalami na libota na yo. Et pas ni mukile komi. Et pas ni famille ne komi. Na minute oyo nzamba so lokumu. Bato ebele ba se réconcilier. Miso to bi bango te. Miso à travers téléphone na tay mingi bana nzambe. Dala bato ba pesi bo mwinda bango pa nzambe. Maboto panzana ke zongi intact. Ba miche beba ke zongi. Aba anniversaire à Israël. Bandima kiteke bibakane bikotongama pe porto wana ba portail wana ba kochango. L'herbe yoki na sango. Balobi il y a solo wana. Pourquoi? Il y avait des gens qui avaient alliance. Na batobija. Les ennemis to mona kina sambala, les ennemis des juifs. Pona koteka kabango batonga miraite, ndo mona ki maroba roga ya sambala. Balobi miraite ba botonga soki renara macha ningi sika lokoli kokoya. Obe ba matériel les alités. Bango moko ba reconnaître bango balobi ke nde mirayo yo soki sili o ezaka lobo kwa nzambe. Neko nazo tato la ngolo kola mosakoli. Makambo ekoleka na bomo ile peso leka na bomo ina yo. Makambo eso leka na ndako no pe na vie privée, bato baza oppresseur na yo. Ndengi psalmiste Psalm 23 so no ba nzambe wana atandaka table apakola ka mutu na biso mafuta pe atandaka mesa en face ba adversaire na biso. Ba adversaire no ba mona na misu rétablissement ya ndako na yo ya vie na yo biloko balobaki c'est fini eloko ekosimba te ba mona ngo kosimba po nzambe wana za na nguya ba mona ngo kosimba omoni. Alors l'ennemi amoni ba établir biloko wana so ba bongisi a comprendre bazana ba adversaire ne apesi ordre le biboye na verset 7. Abi, lorsque les murailles furent rebâties et que Gis posait des battants des portes, on établit dans leurs fonctions les portiers, les chantres et les lévites. J'ai donné mes ordres à Nani, mon frère, et à Nani, chef des citadelles de Jérusalem, homme supérieur au grand nombre par sa fidélité et par sa crainte de Dieu. N'a pas ça on ça par fidélité, par crainte de Dieu. Ne voulez responsable na yo nzambe nani apeso supériorité moko poste moko lika moko boyo kasi à partir ko banga note ngo bangela ka nzambe ngo tosa ka ngo sela ka musala na yo ndeba kwa triple makamba minene omoi oya liboso kutu ba peso bongisa na yo ti bongo ya mibalena na opesa yo. Aya mwa moke ba pesa yo osherango bien te. Bongo ya munene na opesa yo ango. Bibele lo bien ba obotola oyo za nango. Ba pesa yo faina ba oyo bazana mosu. Donc faut éviter le kwane koma na bongo ina yo. Ah, toujours continuer. Abi chef des citadelles. Dans verset 3, je leur dis, les portes de Jérusalem ne s'ouvriront pas avant que les chaleurs du soleil soient finies. Et l'on fermera les battants au verrou à votre présence. Les habitants de Jérusalem feront la garde, chacun à son poste, devant sa maison. Donc, ils ont uniquement pour la sécurité. Bakanga ka bata wana, bakanga ka porte wana. Na proche-orient, ils ont na tongo, pe na pokwa. Alors, Néhémie changé en forme. Alors, bi bakofongola ka porte wana, jamais ce qui tongo na nuitani. Que moi ibinde se bimi batisu balamuki. Pe bakokanga kango na misu ya ye moko fidèle serviteur au bachaki pai wana. Na misu abatu. Donc, na moi to ba 16h. 17h pour te se kanga 19h se soutien. Allez, si quand ozongi na biso na biso.
Na verset 3 babika, il a fermé les barres de tes portes, il bénit tes fils au milieu de toi. Na bileko yo nzambe wana affermir ba bar ya ba porte ya mutu nyonso akolanda message oyo. Mwana na nzambe tozali awa mpona kopambola mabota bato, tozali mpona koteya sango malamu, tozali mpona koexerce bafonction nzambe apesa biso. Porte neza ya kofungwama. Nazolobela libota moko bakufili bato ebele bayiba bango koyiba. Ndeko makambo ya sorcellerie ezala babisu telema batangi, telema mpe baviva na bango makambo te, bamona kango lokola eloko moko tokolobela kango mingi te. Mais yango ezobatre record mwana na nzambe. Bato ebele baza bavictime ya basorcier ya sorcellerie batiaka ngo kate. Yo ozotia ngo kate me yango ezotia oka. Ezala babisusu incrédulité, ezala babisusu mutu makasi kaka. Andimilaka ne sorcellerie te. Moi témoignage moka moke. Tozaki na ndeko na biso moko lolangule Zuza biso na kidwa bango na kimbandi. Alors azaki yanki yakala banokanga batu na kati ya balabala, amelaka diamba na kati ya balabala pai na bango ezalaki printa Carrefour ya bajene. Alors sikoyo papa na bango akufi, ye moko akepa ya papa kulutu na bango na zamba oyo mtaliaki papa na bango makambo ebele bimaki akeku na panzi biloko na ye azwisuki biloko nini oyo abanga bandoki te asambelaka mpe te. Ndeko neti nga na banga na bani na batémoignage tokotémoigne makambo ebele tomona na banga bandoki te, et non seulement mpona lolendo te, mpona nzambo nga na ndimela ya banda oyo banga bandoki te na levi na kiyanke na ye. Ndeko faut faire attention. Akomi kuna panzi tongo na ngetani papa wana ye aye nakata lupango na bango abeta na nzeta manga na bango nzetini moko papa akei. Après quelque temps bamanga nyonso esali ndenge totubaka bamanga ekui nyonso na mabele. Quelque temps camarade na bebi bayangi to ya tokobuka tokosala boye akufa tata wana lia ye priere eza nango munoko apamba nebembana tobi tokobeta koko wana oyebi aya adefia biso koko adefia bayangi aya na nzetene wana yakenyi na kopusa nzeto ebeta nzeta manga bamanga elakuka nde babengana na kikongo bamanga ekauke kwei alesiko oya abambo nzete wana. Donc tout ça na simane so katali biso ka boto panzani. Vous comprenez? Les to so tanga ba société. Oui pour tout ça na Yesu. Et puis pour tout ça kamalamu. Pour tout ça melaka mingi. Mwana na zambe opportunité za kufungwama. Atomoni bana Israël bazalaki trahi. Ndenge yo za trahi. Nani akota kana ndako babaki basala naki ba alliance misusu na verset nango na Néhémie 6 basala ba alliance na batobisha. Nanda kuna bato basala ba alliance babi pona nini bango babane kozwa quelque chose pa batobisha o bana na nzambe tala makambo yo. Nani aliaka na sese lokola mpuku na ndako na yo? Nani akota kabona kobimisaka makambo ndako no libanda? Nani bras armé na yo nani bras armé na yo? Atomoni oyo basaki ba bras armé bango wana nde tobisha bande kotinda bayaka bafandaka balobaka maloba malamu basalaka makambo ya kitoko bipai bazokende bakoloba plein nyonso ya Israele. Me nzambe na bolingo na ye asali kaka porte esila ndenge asali porte na ye. Ndeko bibaka babara porte na yo ezala fermi a partir ya momonga na zoloba bikuke noso ezalaki passoire epai ya basorcier kobanda moma okolanda prédication oyo bibaka bibabari ekuke na yo ezala afermi epai na nzambe wana
lere komi ya fermi ndako ne komi na sécurité liboto ne komi na sécurité mutu akokota te mutu akosala mabe moko songolo te na kati ya ndako na bini abenir na bana na yo lipambo liekota na kati ya ndako na yo bamaladi oyo ezalaki ekozala lisusu te bencompréhension ezalaki ekende babokauki ezalaki wana satana nde ya bandeko ya traître aya kosopelaka bino bokauki soki boza na eloko na bino bokoliango na motema ekita te mwana na nga moko auti koechape na kofa c'est terrible témoignage ene kozala mbala suka mbala nsima nzambe lere alakisaki eloko wana kufa na ye batiele mpe na motambo oyo ya bampuku oyo ya bampuku ntambo mpe na bampuku na kiti moni boloma le bon bana le bon bana le bon bopamolaka nzambe bosamelaka nzambe apesa biso makasi tozala toumela kokisa mikolo nzambe akokisila biso kozala baoppresseur na oyo ya babota na biso na baoyo ya bino bazolinga kosala bino mabe lele bazokoka te bebi force na bino nabengi ye mpo ilafali akende rendez-vous wana na ntongo nzambe azolakisanga motambo wana nde plus ndenge ere ezomanda ndenge makasi nango ezosila omoni alinamoni mutu mosusu ndenge kofanda na kita na pan ekangi nzambe alobaki akopesa Egypte comme rançon mpona délivrance ya Israël aza nde souverain tosepeli mpona mabe moko boye wana te mais en tout cas tocomprendre kaka mwana wana nabengi ye kaka okende epai boye tokokende epai boye oyo nakendeki lisembe na apremidi napamboli nzambe nabia nzambe merci ndeko nani oyo aya kokotaka na ndako na yo mpona kosalaka mabe sambelaka nzambe lelo tokoadore nzambe wana yo mpe adore nzambe wana ye moto aza na kapasité akoloba se fini ndako nekoma lokola couloir nzela meme solution azokende ne États-Unis meme azokende ne France meme azokende ne mbanzangumu meme azolekela nde fo aleka na kati ya ndako na yo asali bizeti na ye alekani ndeko ndako nyonso basolution ndenge omoni banda kokota na Israel kasi mpona kopesa bango kilo te bazala na makasi ya kotonga te olali malamu olamuki malaya olali na courage olamuki na faiblesse mokolo oza na rendez-vous ya kitoko yango mokolo yo kosasante ozangaka na barendez-vous mokolo yo kokendeki bala bini soko ya kilobi omoni orupaka makambo ya kitoko nano likambo ebanda te na vi na yo eabutiri na mbala moko na resultat positif pourquoi babutu na yo omoni nzambe abongisaka lipa na pete epai ya bana na elere bango balali omoni satana mpe ajenaka lipa pete ya bana na nzambe kaka lere bango balali epai na baoyo bikuke na bango elembalemba neti porte ne elembalemba oza plus na confiance epai ya bato tunelanga na mobali na yo tunelanga mwasi na yo tunelanga bana na yo tuna moto aza na mopantino wana ye ozaka na discrétion te comment okozala na confiance epai ya bato ya mokili koleka nzambe omoni Israël baoyo bapropre ndeko na bango balabi mpo ezalaki na bafrère mosusu oyo basalanaki baalliance il y a les alliances dans le ténèbre à partir ya baalliance wana nde batrahisaka bato pitié ezalaka te ya miti na yo wana c'est charnel asala ve omoni vi wana ndenge akanga deja eloko wana mais c'est fini akofungolaka yango te mpo na yo akosakrifie yo akosakrifie lokola kosakana donc yabana fo tie eliki epai ya nzambe fozala na makasi fozala na bolingo wana fotalelaka kaka nzambe afermir babara porte na yo babara wana ezalaki elembalemba ezalaki passoir kobanda momonga nazoloba bibene ya porte na yo nzambe akangi yango mutu akokota te mutu akobima te ndako eza sous contrôle ya maboka nzambe eza lisusu sous contrôle ya mwana wana sorcier te ndeko nazoloba meme afandaka na ndako na yo nzela kobimela eza te akoka te soki alobi abima bokokange na salo azotambola akoka te meme na koya kokota kokoka koya kokota te mpo likambo na likambo ezalaka na ntango nango tala sango malamu oyo namemeli otongo na lelo mpo ekopesa esengo mpo banda koadore nzambe maloba ngo esalamaka kaka soki yo moto ozoyoka ngai ondimi soki olobi kaka amen
mbala moko babarre de porte na yo elendi oyo bafungolaka nzambe apambola yo nzambe apeso makasi nzambe alendisa mipaka na yo alobi liloba moko akoloba ekokende en vitesse mpona koakomplir destin nango parole nini nzambe wana alobi ntongo na lelo alobi mpona bénédiction na yo alobi mpona baporte nyonso d'entrée ekomi fermé alobi mpona kimia alobi akopesa kimia ndeko batraumatisme yo oyo obelaka yo oyo mizangela kimia osalaka bainsomnie tika kimia wana oyo molimo mosantu apesaka epesamela yo na badomene nyonso longwa na bagitation mwana na nzambe yesu aza na bomoi tika nzambe apambola yo mpe apambola libota kombo na yesu nde tolobi amen amen mpona koadore nzambe na biso kozwa kaka minute ya moke topamboli nzambe biso nyonso senye topamboli yo nzambe oyebaka koafermir babar ya baporte na biso polo niliki ete bato nyonso baporte na bango ezalaki ouvert baporte na bango ezalaki ya kolemba ekangami tongotongo oyo kobanda ngoma oyo nazoloba epai bayini bakotaki mpona kosala basabotage na mabota ya bato na bamboli yo mpo bikuka bato ekangami komama na yo nzambe ozwaka swe na biso komama na yo nzambe obatelaka mabota bato komama na yo nzambe obundelaka bafaible nzambe na netoli bo nzambe loko yo ndopambolaka bénédiction na biso mpe kimia na biso edepandaka epai na yo nakumisi yo nzambe mpona makambo ya minene osali na mabota bato opesi kimia epai kimia ezangaki olendisi baporte ezalaki ya kolemba mpe opesi liloba na yo etambola mpona kokende exécution na mabota na bato kimia oyo ezali durable au nom de Jésus-Christ batela mokili mokonzi tala bato bazobenga biso nzambe abiliya yokela bango mawa tala bato bakolanda liso na bilili ata babengi te salela bango ngolo lokola mungu na yo lilubu nazoloba etambola na lombango etelele exécution olo nazokanga na lotongo oyo pesa ekuke nyonso ya bana na nzambe oyo moi nalekelaki mpona koseme terreur na bomoi na bango kanga baporte nyonso mema sécurité na bomoi na bato mema kimia na bomoi na bato mpolo na bondeli mpona pandémie oyo arrêtez va oyo bikisa bato na tous les 4 coins de la terre na telemili ruse nyonso ya molili au nom de Jésus-Christ ezala na bokonzi te na mabele mobimba olo pambola chaîne na biso pambola batechnicien pambola pasteur Honorine pasteur Virginie badisciple évangéliste baserviteur nyonso lakisi tozali nzambe pesa biso makasi na bileko oyo mpe ezongisa guilt na mabele na kongo annonce spéciale tozana losambo ya monene mpe ya makasi mpe eza na pana eza na condition moko losambo wana bato nyonso baza na tous les 4 coins de la terre bazaka na njili ngaba états-unis france masina paka okosala kaka eloko nini okokoma lekele na ye bato tokomata omoi lukekeli bana lelo comprendre lelo bakonfine bato toza na esika kosambela na lukekeli meme toke mire tokabwana kaka na baespace taletadi ya mabele donc tokokabola baekipe topesi bakomba bato batutinde bakomba bato lekipe wana mpo basambela mpona baka bato mais mama likambo tozokelela salongo toza na matondo te 6e mémoire yango tozokende mais biso na kana déjà kuna tozosala makala mpona kosoutenir construction église oyo ya na losambo wana eloka tosengi yo lichette eyo etikala kuna somba lichette somba epasola ofotokata banzete na bamama o banomema boyaka nango na église moni donc dato biso tokopesa yango bino kokolanda oyo na prévenir bino kaka semaine o te semaine wana kuna tokobanda donc
Première semaine, il y a 6e mois. Première semaine à 6e mois, Tokukungisango, vendredi, samedi. Première semaine à 6e mois. Donc, pour moi, je suis pas sur le je suis déjà à manger yomoko. Tout ça, la confinement n'est pas passé par ça pour la peau. Alors, tout ça, n'a pas volé sa bidote. Moto ça hypocrisie. Koya maboko pamba tele, vous avez la possibilité vous en lichette et parce que la défendre dans ndako. Les causes maladies fanda dans ndako pour sambela. Kuna batu baza mboko konta. Donc ça musala makashi comme ba ko te kusambela. To la libanda. Malila 6e mois yebi na kana neje koya. Donc ça vous avez malamu te tikala na ndako. Zamba pambola biso. Batu ba s'abonner te tozo continue ko beta c'était pas s'abonner. Numéro ba technicien toujours na CRZ numéro na ngate. Ya ba technicien benga bango ba ya na ndako na yo ba permettre yo s'abonner ba la piste na yo technicien na s'abonner za ba pa ko biso za ba pa ko biso ko dika bino mingi passer on na baki et